Rossy TV. Kuna tokomona bateatre, baémission, baeluku. Musical, political, chronical, sportical, karatekal, nyonso na Rossy News TV. Allez. Moke kaka nasala mpe napesa mpe opinion na ngai. Bozali ba bonjour mokuse molai te. Bandeko oyo basi bamonaki, baoyo baza numero ya telefone ya ese, bokoki kobenga mpona kopesa idée na bino soki opinion na bino, parce que awa epa ese moto azoba aza te, moto mayele aza te, toya biso tu ndenge moko. Voilà, bato bayokaki émission ya Duchesse te wasalaki. So bolingi natiela bino, na otiela bino na réponse ya bacomédien bao bayoki mpe te. So bolingi natiela bino, natiela. Bonjour mama Gucci Saki Lipape eloko pamba. Bonjour mama Gucci, namoni présence na yo, merci beaucoup. So opesi nga mbote nde kombo ebima mpona pesa mpe yo mbote. Voilà, moni da présence mama Gucci. HM Viroma, bonjour bisiko ozali la douce. Bonjour na yo ma chérie. Aroma Yuma mutu passe na ngai. Bonjour, bonjour. MG Chimanga, bonjour. Kamata bisou, kamata les points points. To aimer vidéo, to liker massivement, to partager lien comme d'habitude. Rosette, bonjour. HM Viroma, bonjour. Mama Congo, bonjour. Bisco Ozali, ba, bonjour, bonjour, bonjour. Bisco Bozali, Bokamata, ma pompon na bino, ba gros bisous, Bisco Bozali. Julia Manoka, bonjour. Bandeko, to like vidéo, to like, to like, please, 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 la famille. Lisette Manda, bonjour. Aaron, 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 moni yo, kobanda kutunga te, ta to swana te. Donc tala ya nga na la douce kokota te, Aaron, ya nga na la douce kokota te. Luki nga na China Rambo Kuni S, bonjour. Marie Tshisekedi, hey la copine, fille amoureuse. Zoe bisous le point point. Falon Kapinga, bonjour. Voilà, naye kosala opinion na ngai, moi analyse selon ese. Bandeko ozoseka Aaron yo neti sina zwa wapi eh? Antoinette Odito, bonjour. To like bandeko, to ba j'aime, to like vidéo please. Et ça za fatigué musa ezobuka nga to reprise mo pe mo wapi bandeko. Chika. Douce oloba nini? Okoma na otanga ba commentaire, okoma ni la douce. Okoma nini? Songi songi. Nicole Machuda okenda pango. Hey! Bibiche la patronne, je t'aime. Linda MK International VIP, je t'aime beaucoup. Gros bisous, kamata les points points. Toi aimé vidéo. Ndenge ndenge koloba que bandeko bokaki émission la Duchesse te oyo moto epeli, mais là bato tina nga lia moko sikoyo et pas la copie de quelqu'un HM Viroma, pardon, ya la Duchesse. Bandeko bokaki émission la Duchesse te asalaki, so bolingi na tila bino boyoka, boreyoka na réponse nde bacomédien, nde bacomédien basasi la Duchesse, batomboki surtout Tumba Tumba. Tumba Tumba yaka. Tumba Tumba naza na bosenga na yo, ozalaka elombe esesi ya Tumba Tumba. Yo mona ozalaka kake bato maboke ya yo Tumba Tumba yo. Oh, okenda mabe Tumba Tumba. Boni boye ko, boni boye, tika Duchesse tranquille. Oh, abileka boso na politique, soki olingaki nini? Akarese bino. Oh, bato maboki bokamusanga, bato maboki oyo eh. Mpo bolobonga bato balobaka po anini alikukuma bayelanga mai na mela. Boyoka la Duchesse ndenge émission na ye yango oyo. Boyoka. Excès de vitesse. Excès de vitesse. Yoka, excès de vitesse. Vitesse. Oyebi tokufa ebele 3. Boyoka. Abatinda vérité mwa mobala bato, mi batombukeli ye bozela. 3, 2, 4, 4, 4, 5. Chaque année, hein, l'impudicité règne dans le milieu théâtral. Yesu. L'impudicité règne dans le milieu théâtre. Akosi te? Oh, la Duchesse, est-ce que osenga excuse non la Duchesse, osenga est-ce que pardon ya nini? Bokosi na otobi vérité. Hein? Okosi na otobi vérité. La douce boma moto. Abi l'impudicité règne dans le milieu théâtre. Okosi te Adisha Baba, obika vérité. Est-ce que ba on ba popolo bongo ba sengi pardon? Elle la Duchesse. Est-ce que Tumba Tumba na maswaku basengi yo pardon? Eh, bato maboki basengi yo pardon, basengi yo pardon, yo sengi pardon. Po mo mbole mo mwasi bonde na kula Duchesse musupe yo. Oh, bana nga bazaka boye te. Bana nga bazaka boye te la Duchesse. Bongo basengi yo pardon, bongo basengi yo pardon te, awa mpe mwana poto boye buzoba boye lokola duchesse obino kaka verité o oh. Tokei boyoka. Impudicité, Bino boleke bango comportement wana. Impudicité s'imposer d'une manière, c'est-à-dire que na monde ya théâtre na biso, mwana aza te, mokolo aza te, mama banda génération aza te, mwana 25 aza te, mama ya 53 ans ou ya 40 aza te. Aza te. Biso nyonso tovivre ndenge moko. Mboka bana, bana. Fille, garçon moko ya 23 ans akomi na mama moko ya 47 ans. Ya solo. Normal, bobimi na ntongo, alobi botourne, bosokoli mai, bobimi, bokei. Alobi makambo ya solo bandeko. Wana monde na ngai nasala maboki, nakosaka te. Wana monde na ngai bandeko, soki tournage esili kaka, vedi mama azwi mwa petit nyonyo na balinganaka na bacameraman na bango, bakenda bango bambandi, balingana bango na bango. Mwana bato akosi na ye te, abini ka vérité siko temake nayebi te eloko nebangisi ye obangi tumba tumba, obangi maswaku, eh? Obangi tumba to obangi maswaku, obangi neti na yango, obangi Priska mwasa bokoto, soki papa bokoto, eh? Obangi lokola Priska eyade duchesse. Oh, nga bezalaka boye te, bana nga bazalaka boye te. Oh. Bandeko na nga bacomédien balinganaka bango na bango na baproducteur na bango. Oh, la duchesse okosi te. Oh, ava Karine Pala bala ayaki mwasi nani oyo ya mo deroute Karine Pala, kaka Karine Pala bakaka mbanda kita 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 na mika bongo bongo. Esi nakosi? Est nakosi? Bango bayebi yango bien. Alors mettez bonjour. Karine Pala, kaka Karine Pala va bala aka ntango ya mo deroute. Nakosi? Nakosi te? Bozana boyebi yango bien. Ta bosika bato bafanda kimia, eh? Bosika la duchesse tranquille, eh? Soki asengi pardon, amati na so mafuta bien bien, baka bombanda makasi na mika bongo te. Boyebi yango bien te, bato maboki boyebi yango bien te. Esi nakosi? Boyebi yango très bien. Boye bozoba boye ko. Oh, apres sikoyo oleka osika bango pardon, osika pardon po balingaka bango na bango, balingaka bango makasi. Bosiko osenga bango pardon ya nini? Bango na bango baza na via bosoto. Okosi te, Adisha Baba. Oh, to continue. Osenga osenga pardon ya loyenge boye ndeni? Oh, allo, allo, oui, tika nga, tika nga, aza na live na kanda. Tika nga, tika ngai, nali nanga te, nangi toswana te. Tika ngai, tika ngai, tika ngai, tika ngai, tika nga, aza na live ko. Mwana oyo, ah, likambo niko Nzambe na ngai nini? Oseka nini? E mwana oyo, Nzambe na ngai, mwana ozalaka nini nango ko mwana oyo? Omoni bino le bosuku le, omoni le bosukumaka bango, bafingaka bino, tika bango bamisukumaka. Soki tolobi oyo bato balobaka mwa buzoba boye ko. Bango na propre ya ata asengi pardon, si asukumaki bango déjà. Omoni likambo oyo Maxi Bondo alobango. Na kamwe. Omoni likambo oyo, omoni likambo. Babanga sikoyo Maxi, batiki sikoyo Maxi, bamona sikoyo duchesse boye buzoba boye kuna duchesse na duchesse baba te. Mama ye na dino, mwa likambo oyo Tendresse alobango. Ya Tendresse sikoyo batya ye kadena, babengaka ete na batournage. Wana Modero moto alobaka, babengaka ye su te. Marsi sikoyo loka azalaka na poto, laka ayaka ebema pululu, bakipaka ye mpe te mpo anini abimisaka basekisikoyo. La duchesse lokola azalaka mokonzi, akonzaka bango, bazolengalenga ye, bake kobondela, asenga bango pardon, mais ye si alobaki da vérité. Oh, da sasi da bango bokima yango te, boéchappe yango te, boya bapede te. Mamba Omar awa neti Omar wana koloba e. Ya Nadine, tunanga sikoyo, pardon euti wapi? Na motema ya la duchesse te, mais na motema Caleb Gesho na bacomédien batindi asenga pardon, mpo moto asengaka pardon ase sentir aza coupable. Ye moko. moko ase sentir te kaza ko batindi akende kosenga pardon makambo alobaki. Donc pardon wana euti na motema ya Caleb, ya Gesho na ba comédien mosusu, mais ye moko aussi alobaki la vérité. Voilà. Ozo koyoka. Oui. Voilà raison. Eh? Ya Nadine. Eh? Soki olandi nini Gesho, soki Gesho alobi nini? Bavandi, batali makambo mwana mai alobaki, bayebisi ase excuse. Ozomona, donc euti na motema na ye te. Eza wana soko Caleb po ye de asi abimisaki deya bombe vérité. Caleb ye mona Caleb yango aza na bombe. Caleb aza bombe, ayango aza bombe Caleb. Oh, motika nga bakobeta nga pamba po nga mpena funga congélateur, nga mpena funga congélateur bato maboke. Eshi na rambo, nga mpena funga congélateur bato maboke, nafunga congélateur. Boni boye ko, boni boye, la ville est calme. Shina rambo nyonso na omwana oyo, nzambe na ngai, na na kala ne batia benga na telefone na obloke osu na kati ya zela. Tobomana ndako ya nabi na ngai, yo obomaka ya nini? Ngai na mwana ndako, pardon, tozala te, pardon, okota ngai te, nalingi na makambo te. Bandeko, to aime video kwa boni boye ko, ma baronne love, nga mpe nafunga nga mofuniku, nafunga nzunga ma famille sikoyo. Kolobela no kutu likambo ya pardon wana te, mpe wuti nango na motema na ye te. Batindi asenga, po ye asenga pardon te. Ye soki omoni asengi pardon, asenge batindi ye. Oyoki nde nani? Soki Desho, soki Desho ndenge alobi te, baprésident Caleb tovandi, tosengi, atindi mwana mai asenga pardon, yango ye kosenga biloko ewuti na motema ya Caleb na bato mosusu. Ye te, ye nde asa apupulaki, alekaki nzela, et puis c'est tout. Nga bafunga nzunga konje, nga bafunga nzunga ma famille. Et puis nde baza wana, bakobanda kobenge kaka na bafilme, banda kobengaka mpe kaka bango, mpo ye avandaka na poto. Wana poto elombe sese, bana poto, bato bana poto bakoka kokosa te, babaka vérité ngo bayanga mambango vérité. Bana poto bakangaka monoko te. Omoni? Voilà. Bazo basangeli maswako na tiaka tise kwa tina monoko, azo asangeli mwana bato. Omoni biloko basali ye, batikala kosala pa Tendresse te, po Tendresse balobaka vérité, mais bakasa ye, babengaka ye suti na bafilme. Ebongo Barcelone, ebongo Barcelone bakandi baza na bakisi. Ondela yakele kosenga pardon, ye moto alobi ne vérité, pardon nini awa kosenga? Ozomona yaya? Tika na yo kolobela eloko te, pardon te, mpe euti na motema nde te, euti na motema nde te, mpo ndenge aza, bando obengi kaka bafilme, bando obenga bango pardon, yaka kojoue. Mpoza mwana mpe ya poto apesa bango bachemise na badeodorant, baobenga ye kaka. Balengaka ye, baolenga ye, mais Tendresse, babengaka Tendresse lisusu te. Yaya, ye mpo alobaka likambo oyo, Maxi ayaka na makambo pululu, bakipa ye te, mpo alobaka kaka vérité. Balingi vérité te. Bango baza bapede kuna, baza ebele, bapede baza ebele kuna, balesbienne boni bozoba boye ko. Munduki mpo na bango, vérité koma munduki. Bijou yaka nalaka lesbienne, boyebi yango te, azala lesbienne. Bijou boyebi te, azala lesbienne. Minga naloba kaka, nga mpe nafunga nzunga ma famille na nga sikoyo. Boyebi bozoba boye ko. Toaime video, tolike video plus. Bakoba bato maboki apesaka nga kana moko e ya moto. Aba Marie. Limete, napesi yo mbote, chérie. Bonjour ma chérie, napesi yo mbote, de gros bisous bébé. Mwana oyo e zala tia so baojo, bato bayoka so baojo wana. Likambo oyo nakoki oleka ngo te, nabaki nakoki oleka ngo te. Bake kosengisa pardon, moto alobi ne vérité. Est ce que ezalaka vérité te? Oza gentil te, bongo ko. Asengi yasi, omoni ye asengi na ye pardon te. Bato basengi bapardon eza bacomédien oyo balandaki na nsima, bakaleli, badesho, soki bagesho, soki bakoma noko desho, noko monoko nzambe komona ezala nani? Gesho yo bien, komi nini? Na place nabenga gesho, nga nabenga desho, oloka te. Bagesho, toyoka lisusu. Zala pardon euti na mitema bagesho, ye ebimi kaka na monoko, na kati ya motema ne luvunu. Tika, asengi na ye pardon te, si alobi ya vérité. Alingaka vérité, oui, d'accord ma copine, pema bongo, pema na bongo, zonga so ya moko. Ok, d'accord yaya. Bisous. Oh, boni koforce moto asenga pardon na makasi boye ko. Ngai mpe mafunga nzongo ma famille na ngai boye buzoba boye. Tokei. Côté garçon et fille, babotami ebele, baosala makambo baosala, mais constat moko bandeko baosala ondire bango bana ma vitesse. Bintu omonaki duchesse, oui, duchesse, duchesse osala mpena boye. Bon courage Aroma Yuba. Aujourd'hui bamoko moto akomi, donc ondire akomi atteindre apogée mbangu mbangu, baza nango eza ya vitesse ya mabe to mpe eza nango normal, bato bapréféré plus bango ke période bino bozalaki. Non, eza ke bana baa na posa ya vitesse. Vitesse, yo moyebi mo vitesse, soki totyango na voiture ezalaka na risque ya accident. Mona poto ba vérité, pardon. Vitesse, vitesse, oyebi tokokufa ebele 3 trop jeune même. Chaque année bacomédie bakokufa entre 3 ou 2, 3 ou 2, 4 ou 4, 4 ou 5 chaque année, hein. L'impudicité règne dans le milieu théâtral. Impudicité. Nini boleki bango comportement? Impudicité s'imposer d'une manière, c'est à dire que na monde ya théâtre na biso, mwana aza te, mokolo aza te, mama banda génération aza te, mwana 25 aza te, mama ya 53 ans ou ya 40 aza te, biso nyonso tovivre ne moko. Fille, garçon moko ya 23 ans akomi na mama moko ya 47 ans, normal. Bobimi na ntongo, alobi botourne, bosokoli mai, bobimi, bokei. Impudicité eza na niveau moko, c'est-à-dire que kanda Nzambe evandi na impudicité ezorene na milieu te. Sexe ekomi, sexe ekomi neti jeu d'enfant na milieu théâtre, c'est-à-dire mutu nyonso obima na mutu nyonso, peu importe, il y a pas de calcul. Ce que je te parle eza comme na eza ya 90% ya milieu ya bacomédien bazobima na n'importe qui, n'importe comment, peu importe où tu es marié ou pas, tu vas sortir avec un comédien, tu Akosi te. Aroma Yuma, bye bye mon chéri de moi-même, bon courage. Akosi te, baza na potopoto, bata maboke, baza na potopoto, bata maboke. Ata baza kimia na basi na bafemme marie, na baproducteur na bango nyonso to balingaka, balalaka lalaka lalaka lalaka, bamwana baza kokosa na ye te. Amineka vérité, baza na potopoto makasi. Bandeko, soki bofonsa asenga pardon, pourquoi, hein? Bobiki vie na bino eza bongo, Bobiki vie na bino eza bongo, eza saleté. Vedi bino moko bokomi kobimisana na poisa, bosiliki kaka la duchesse. Ebongo septième bagarre, septième bagarre ayaki mpenza claire, alongolaki motu te ke bacomédienne bango tout baza balesbienne. Ya set bagarre akosaki, bosilikaki te mpona kita kobeta bino, eh? Mpo bosalaki sete bagarre émission te, bobaki noki sete akobeta bino, eh? Bongo mwana aningana ningana ningana makasi wana Barcelone asaka babiso epa Mao Give It ke boza na kisi makasi mpo bolinga mibali na biso na poto. Bongo akosi, akosi te, boza na chipota potopoto kuna, bakosi te. Na mwana oyo azalaka suki buke likolo, soki buke azalaka suki buke, basali kombo na ye, ayaki mobala Karine ya Madoti. Mwana moke moke wana ya moke azala suki ebele boye, abosani kombo na ye, bokombo nanga kombo na suki ebele boye, ayaki mobala Karine ya Madoti. Vérité goût, bonjour, santé ça va papa, Angèle kosi koseka te. Oh, mpo olingi vérité te mpo ani tumbatumba bana bato maboke balingaka o tumbatumba, bolingaka bino bino tumbatumba. Soki osika ni tumbatumba tumbatumba, osilika ni kapa bi vérité. O pene nda naleki ye, o nani isongolo aleki ye, ye mpe aza pede mosusu mpe isongolo, ye mpe aza pede ti, ye mpe aza pede isongolo wana, ye mpe aza pede ti. Boza kuna ebele, eh? Bapede boza ebele, eh? Miso mona batonto mo base respectaka makasi, me baza bapede kuna, baza na liste molai kuna, eh? Tokei. Un homme marié, une femme mariée ou pas, tu vas sortir avec n'importe qui. Ça règne dans le milieu théâtre. Et c'est ça qui l'autre côté, ça m'a fait peur. Au moins, une fille à théâtre, abima na plus de 15 comédiens. Ya mibali. Mais baotourne kaka na ye wana. Botourne kaka wana. Parce que makambo wana miliaki ya musique ezalaka te. Na milieu ya musique ezalaka lisusu te. Mo nde toyebana badanse ezalaka na bayebanaka, lelo ezalaka lisusu te. C'est-à-dire seul monde esimbi impudicité. Politique ekote ye nsima. Monde ya journalisme ye nsima, monde ya comédien. Okute na tournage mosusu na 18h, nazwi na voiture, naketiki epa no na couche no na voiture, kita bima kende, lobi tokokutana na tournage. Liwa ezosimpose makasi na milieu ya théâtre. Nzambe ana haine, c'est-à-dire que bato bazobanga eloko te, c'est-à-dire que o kombo ya Nzambe ezobangisa esu motu te. Tokutani esika moko, tomeli bière, tosisi, même si tolingana te, tokobima, toke esika moko, tobimi ensemble. Nde milieu ya théâtre ndenge efonctionne. Je suis désolé de parler de ça à la télé, mais c'est ça que je vécu ici. Tout le monde sort avec tout le monde, maman, tata, koko, maman, tout, on va sortir. Soki ese alobi o ese ozokosa, ozograver, tika kosali bato ya maboke na biso. Baza bato maboke na biso, oui, totalaka bango, oui, baza na sale vie. Boyebi eloko nini epousse mwa mobali oyo bavérité oyo te? Boyebi eloko mwa mobali oyo, eloko nini Nzambe etouche te? Mpo mosusu batata mosusu baza na poto awa, na basi baza na poto, mpo bofungola miso, bolamuka, Mosusu eloko moko etouche eloko moko abi mpe. Je suis désolé bango na te, parce que mpo papa moko aza awa na poto, soti mama moko aza na poto awa, ofungola miso, olamuka. Bozokufa ebele. Mwana oyebi nde kaka vérité. Gabriel wana toka kosika makasi bongo te. Tumbatumba ezala kaka yo moto na liboso mpo ani tumbatumba oyo aka moto ya liboso yoka elombe kuna ya tumbatumba, ozalaka kake tumbatumba, hein? Sikoyo osiki nini tumbatumba? Yo oza lesbienne mpe te. Sikoyo osiki nini? Parce que parmi balesbienne, ozalaka lesbienne te. Chance noka yango mpo oza lesbienne te, mais kota bosoto ya bino moko oyebi boawata bosoto, oyebi yango très bien. Conscience no eza témoin. Tumbatumba, Oza conscience ke bino bato boki bolingana na bino, bosasinaka bino na bino. Modero asasi basi combien? Modero wana asasi basi combien? Modero, ntango Modero asasa kutu na Karine Pala, tala niveau Modero. Tomonaka Karine Pala mama fi moko ase respectaka, abokaka mabala ne kitoko, mais tala moto aka Modero asasa Karine Pala, atiaki bombanda na Mimika bongo. Botala niveau, Gabriel oza moto ya volcan te, neti moto oka Barcelone. Tiwaki banda mobali avanda kuna, akangama awa, akangama awa na poto awa, nazwa mokanda te kuna. Kuna nani oyo Barcelone kuna baokote mbanzi te? Barcelone kuna baokote mbanzi te. Pourquoi bolingi vérité te? Mpo ya nini ko? Pourquoi bolingi vérité te? Mpo na nini? Biso la reine ezala lesbienne, Biso la reine azalaka lesbienne, la reine azalaka lesbienne. Boyebi yango te? Boza balesbienne kuna ebele. Oh, soki boyebi makambo na bino, bosangelaka bato te. Abombi yango to asupporte, akoki te. Amonaka ke aye poto mosusu, au fur et à mesure ekosila. Mais bino sikoyo nde ekomi pure, ekomi ebele makasi. Obotika kindoki boye ko. Boza balesbienne ebele ebele kuna, ebele. Bobala te poani bino bastar, bobala te poani, parce que bino eza salité. Mposo mobali alingi yo, amoni ka comportement na yo, atiki yo. Bozalaki bombanda bino ti basuzi bantu, soki suzu bantu, soki suzu bantu wana ayaki na bombanda, soki na fi oyo na biso nkombo na ye na suzi bantu, so suzi bantu. Moto apoto alingi oyo bino bosalaka bavironga, alingi su moto mosusu. Yango boboka na bambasu bino, parce que bozalaki bombanda bino na bino, neti ya Belinda na ya Dinana, baza bambanda ti. Ozo bawula bawula bayokana te, bawula kaka Kalebi ti. Babelinda wana na badinana bazaka bambanda ti. Oh, bawula ni bawula aposte te, bawula coupe na action te, bawula kaka Kaleb. Heureusement mpe Kaleb mpe abwaki na ye mpe akozwa ni mwasi ya pembe. Ma asasi nano, asasi nano, asasi nano, asasi nano. Bilongo ya bino na bino ti. Bapiero wana, bapiero ndombasi wana azubaka azubaka nde basara masiala ti. Boyebi yango te? Bongo mwana mobali baloba kosi Sara Masiala aza mobali na ye, mais kuna mpe Piero mpe aza na mwasi na ye, mais bango bakoti na mbandi te. Akosi te, abi vérité. Pardon asengi eza ya lokuta, akosi nde bino, akarese ndeka bino. Ya liboso alobaki wana nde eza bosolo na politike. Oui, ngai naza d'accord na la duchesse. Bambele ebele baza na poto awa, mpo mosusu babangaka koloba ya mosusu, basi na bango bakoseka bango mingi. Bakutana makambo, bato maboke ebele. Boza bafia mosinzo, boza bagarçon ebele bakomi bapédé. Et puis na kati ya monde ya théâtre na minti oyo, bango na bango baotia na misapi. Bino na bino botia na misapi, bino na bino botia na misapi. Ebele baza bapédé kuna te, ebele baza bapédé. Ebele bosimbi kisi ya vitesse, bopesi nsima, bana mibali bopesi nsima. Oh, botika bato tranquille, eh, abi verite. La duchesse, boni kosenga pardon na ndenge loyenge bokoa mwa mobali esopi yo te. Oyo mambo eza verite, soki obanga nini? Obanga nini yango? Moto akobeto aza te. So boya okoya tournage, quel tournage? Aganya aganya maboki yango. Atuna tuna aza mwana poto. Atourne te, aza mwana poto, azanga 1 euro te. Bino nde fo botourne mpo bozwa 1 euro na fin du mois. Ye ata tourne to tourne to lia mbongo mpo azalaka na poto. Botike tranquille. C'est quoi ça? Abi vérité? Abi vérité? Aza mwana poto, bozo changer ta kema bino kitoko. Oui, abangi poison. Dadi Shababa, ah po osengi pardon, zala pe mayele eh. Zala pe mayele. Na mbasu oyebi, na poison oyebi, zala mayele. Po so ozalaki nani oyo saisa aloba bongo, bango batomboka te eh. Bango bakanga minoko bavanda nie. Surtout Maswaku, Maswaku olobaka trop Maswaku. Tu parles beaucoup comme un PD toi. Tu parles beaucoup Maswaku. Bozo ba star moko sans charisme, biloba loba, agité agité. Eh, neti princesse na Maswaku, bakotinaka mbanzi makasi. Soki na sa soni wana, bango kondima yango na sa soni. Bokotinaka mbanzi makasi princesse wana. Fendi wana. Ti papa, ti mwana papa bokoto azolinga Priska wana. Si Fendi ala ti le ti azolinga Priska nga bala Priska kuna libala kuna abimaka na Fendi ti. Fendi wana akendaka Priska ti. Ye Fendi wana. Akende Priska, akende oyo kuna oyo soki Palmiche, bango na bango kaka chipota poto poto. So bato aloba loba te. Te, bozo ba star moko sans charisme. Boza trop agité. Eh, pardon, kobanga. C'est dangereux ça. C'est-à-dire que donc quand Nzambe s'installer dans le milieu théâtre. Non plus qu'ils ont eleki dans le milieu théâtre, mais s'installer. C'est-à-dire Dieu nous ramasse comme des, je sais pas, comme des champignons. Bokende, bokepema, bokende. Akolia bien vérité, vous basakana te. Je vous dis là, je suis pas ça. Je suis pas ça. Naza mutu, naza peto te ngale mutu non. Ye pa sasa, ye mo pa sasa basi la duchesse o. A sasa neti fio no tune pa ne wana aki mwa bassin mwa boy. Mwa fio wana bosan kombo na ye. Ye pa sasa pe ye. Ye mo ka sasa nda azana. Po ba ye bani bien ye pa sasa. Aye bien kaza parfait te, ye pa sasa. Grâce, voilà. Ye, eh, Queen S, le point point. Ye moko sasa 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 bango ti, ye moko. Fatou Kayembe na Bobo. Boza molokuta, ye mamba solo ti. Bondima te point nini? Bobala te pourquoi? Fatou Kayembe obandi ongulumi na maboke, oye oteli na maboke, obwaki basi na maboke, okende retraite na maboke. Okende retraite na maboke. Boza mitema mabe. Bolinga pe mo reproche. Boa ba star entre guillemets soit disant bato maboke. Balinga bazo changer, bo changer te. Boza na sale vie. Bondima boza na sale vie. Ah oui, boza na sale vie. Oh. Tokei. J'ai mes défauts, mais il y a un temps, j'ai installé des disciplines. Voilà. C'est-à-dire que je vis avec des principes. Mais c'est makambo e humilité bino bo vivaki makambo oyo ozomona lelo. Ezalaki na milieu na biso. Ok. Mais c'était un peu modéré. Et lelo eleki. Lelo ekomi vraiment ke ekomi Sodome et Gomorre. Mwana mwa bandi théâtre lobby, ana 26 ans, mais il ose azo oser en sortir na maman moko boye ya 53 ans milieu théâtre. Aobima ne sans regret. Bobimi na suka boti obeti pe mbato gangeli ofingi obeti ke elalo kela. Oke etiki na voiture no yo odepose obiki lobi so obenga na obeti ozwanga mabe obeti ye mpe mama na leli. Non, milieu théâtre ekomi bon. Je dis ça pour, c'est pas parce Allô? pour exposer le milieu. Allô, maman. Bonjour, mamie. Bonjour tout le monde. Bonjour, ma copine. Ese, Mamie. nga nalingaki naloba moke mpo na nini biso to baafricain, surtout biso bacongolais, tolingaka vérité te. Likambo nde yango wana. Mpo na nini vérité il faut eza lokola arme moko boye? Aussi longtemps vérité eza vérité. Ntango moto alobi vérité, alobi vérité. Pourquoi bango bacollègue na ye faut alobaki aya kosenga pardon? Oyo eza na sens moko te. Ye afingi moto te, alobi kaka vérité. Epe atangi mpe kombo ya motu pe te, pour eswe bango. Ye aviva na monde wana, aza na monde wana, ayebi ndenge bamarchaka, ayebi ndenge batambolaka. Promesse bako exige asenga pardon eza na sens moko te. Eza na sens te ese. Mama bayebi ke baza bongo te. Pourquoi basiliki? C'est ça le problème. C'est ça po eza lokola libanga na se ya molili soki otie a te veut dire ke ezwi yo te mais soki otie ai loba ke libanga wana ezwi yo mpenza bien na mutu. Oui. Sikoyo bango bazo s'encharner pourquoi? Oui. Soki eza vie na bango te, soki eza ba verite ya ba vie na bango te. Pourquoi ese bango pasi? Oh, abebisi ba relation bato mosusu. Ata nkombo ya nani oyo mobali na boye. Ata nkombo ya nani oyo mobali na boye. Oyo soki mwasi na poto boye. Ndenge toza biso basi boye, nga naza na le passé na nga, mobali na nga mpe aza na le passé na ye. Soki ke nayebisa mobali na nga le passé na nga, mais ntango akoyoka yango na moto mosusu, ekoswa ye te, ekosala ye mpasi te, mpo nga moko nayebisa ye. Mais soki ke eza ke motu mosusu aye koyebisa mobali na nga ke tala mwasi no ndenge azalaka, oyo ba verite ke nayebisa mobali na nga te, na moma wana mobali na nga akoki kosilika. Mais soki nayebisa ye ba passé na nga nyonso, donc eza na impact moko te. Camarade moko akoki koya alobi na ye, lokola mobali na nga ayebi verite, ekosala eloko te. Mais bango tumba tumba. Tumba tumba, il parle beaucoup. Alobaka mingi. Hein? Oh, ye vraiment il faut azala posé. Batela attention na ko Gabriel. Batela attention na ko Lubumbashi ko se reposer po tension te déranger ki yo. Batela attention loko ekiti loko ba problème te. Boye muzoba boye ko tumba tumba. Oh. Ezalaka te. La duchesse alobi kaka verite ya monde oyo ya viva. Mais kokamwisa nga soki bandeko bakomi ko s'encharner lokola bazwi petrole babwakeli na babwaki likolo ya moto to bazwi moto babatie lisusu ya essence. Soki abeli ezaka bino bato maboke. Soki mwana mobali oyo azwi ka problème, o mbasu, o poison, o mutu pasi, miso na biso ezali likolo na bino bato maboke. Omoni ese soki ke asengi pardon, il faut écarter pena na bango wana, il faut akende mosika na ye na famille na ye, po tellement makambo eleka mabe na milieu na bango, toyokaka ba mbasu ba poison. Ye la duchesse il faut se retirer, apusana so pembeni na bango te, po baza capable baya kotiela meme putulu na kati ya mayi eloko komela. Bosali mabe. Hein? Oh, basali mabe te, ye alobi kaka verite. Hein? Asali mabe te, nga na part na nga namoni mabe asali te, alobi ne kaka verite, verite, verite. Mabe na biso ba Congolais tolingaka verite te, ntango moto alobi verite ekomi lokola moto wana ake kotimola soki nini, mais eza kaka verite alobi. Mais la duchesse azala kaka vraiment, azala prudent, soki ke asengi vraiment asengi pardon. Azala prudent. Oui. Il faut azala prudent. Baza capable basala mabe. Tala Gabriel ndenge azokende kotunaka bato, bino bolobi nini? Yakoloba bongo te, yakoloba bongo te. Kapo apelisa kaka moto ka Gabriel, moto apesi moto eza Gabriel. Ye moto apesi moto. Aussi longtemps alobi ne vérité. Ezalaka te bandeko na ngai, il faut toyebaka vérité eza vérité, vérité ata otia yango na kati ya molangi, un jour molangi ekopasuka, vérité ekobima. Mais bango il faut mpe balinga vérité, bayeba nde kotambola, batika nde ba vie wana ya mbilinga mbilinga. Tomoni bango moko ba video na bango ba pede nyonso tomoni yango awa. Sikoyo bango bakowangana nini? Bawangana nini? Bawangana nini? Ah, merci Ese. Merci ma copine. Merci. Nazo nazolanda yo. Et puis c'est tout. Merci. Bisous bisous. Merci bye. Oh. Soki botambolaka bien e odérange bino te. Soki boza na ba vie na bino kitoko e dérange bino te. Nga ata moto moko alekani bakoni mama wana baza ba très impoli, bakoni mama wana baza ba ndumba, tant que na bino naza na nga bongo te e dérange na nga te. Tant que nayebi ke naza bongo te eko dérange nga te. Et puis il était clair nani mwana mwasi na duchesse oyo. Bongo sele comparaison oh, pede nanda aleki ye, tati lindo aleki ye na nini? Na nini? Bo mitala mabe. Te baza na vacances Mirfi, de bandi vacances, banda depuis mardi. Baki le 2 juillet te mina fort, banda da vacances. Ezalaka te. Ezalaka te Gabriel. Ozalaka elombe sese te Gabriel. Veli ozo ko exciter baninga baloba kaka mabe. Oyo kolomisaka baninga babaka mabe Gabriel. Bongo te. Soki oza no lesbienne te, oza en sale vie te, enge déranger ata moke te. Enge déranger yo te. Ye moko opesaka moto, soki okoki moto ante tension emati okimi oke Lubumbashi. Eh eh. La ville est calme, eh, bolela maasha okuna na kimia. Pardon. Boni boye ko. Oh, tati Lindo moko aza PD ti. Lindo moko aza PD. Boni buzoba boye. Nada ye moko aza PD makasi, PD nada aza PD makasi na ndenge pe ya solo. Boyebi yango te, bosala sembla, boyebi yango te, boyebi ba PD ko boza ebele. Oh. Te bato fo aloba kaka. Oh, boni boye ko. Soko mwa mbala azwi problème eza bino ba comédien. Oh, soko mvuka bato maboke kuna okomvuka bato nyonso tu awa te. Oki mvuka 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 baleya mvuka soki bamama top mvuka soki bagabriel soki mvuka soki mvuka soki baba soki ndenge nini mvuka bango mvuka motu te. Botika ye eza monoko na ye aza banki te. Dachi aza banki te. Aza banki te alobi verite. Boza ba ndumba, boza ba lesbienne, boza ba pede. Bolingana bino na bino. Comédien moko akobima na ba comédien ata 3 4 oui eza makambo ya solo. Président so tout, président tout aza na groupe na Kinshasa. Asasa bango nyonso tout. Ye na duchesse asasa bafina ya maboke. Caleb asasa bafina ya maboke. Fiston sai sai asasa bafina ya maboke. Ba président surtout baza kuna kuna Kinshasa oyo aza na ba groupe. Bango tout balia lia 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 bafina bato maboke. Oui, bon akosi. Bandeko to aimer vidéo tokei. Like like. Parce que les choses changent. On ne peut pas vivre comme des chiens. Il y a des gens qui vivent comme des chiens dans chiens dans le milieu théâtre. Tu touches partout. Donc, c'est-à-dire que yo pona o succès ça va donc là voilà mukana tongo teka boye e ngande kingandi eh lelo ko mère o mona ngai. Donc on mala ba mère na kando ba no moni na TV. Donc mère na no moni na TV lelo oyeba ngai. Nde monde ya théâtre lelo yango. Et c'est c'est-à-dire que quand Nzambe s'installe et s'installe et ezui place, ezui possession. Puisque échanger te, puisque tout le monde a un spectacle à Liwa, puisque tout le monde a que les choses se passent violemment, impudicité s'impose. Et puis, quand je parle, j'ai envie d'en rencontrer dans les détails, mais j'ai même envie de citer le nom des gens, mais j'ai non, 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 ça ne sert à rien. C'est-à-dire que c'est qui Moutou, c'est qui Moutou, a vivre né nyama. C'est-à-dire que yo vivre né na succès. Ana posa mbongo te na nsima succès. Ye pone ko accoucher kana chaque jour au moins 2 3 filles. Nalali na po. Chaque jour 3 deux filles. Donc chaque tournage esalamaka. Dis-toi qu'il y a un garçon qui n'a fille moko qui qui coucher quelqu'un. Chaque tournage. Je te dis, en tout cas j'estime. C'est dangereux, on comprend votre douleur. C'est chaque tournage bandeko. Et puis cela M ceci 23h, M ceci minuit. Chaque tournage bandeko balalanaka balinganaka. Yo ndeko mobali oza na poto, so oza na mwasi ya comédienne, yebaki pe kuna pe bazosasa ye, azoloba vérité. Bandeko, mwa mobali abanda maboke depuis année nini? Mwa mobali la duchesse abanda maboke na année nini? Pourquoi lelo azwi le courage ya bango nyonso tu wana? Pourquoi lelo azwi courage? Abi, j'ai même envie de citer quelques noms, les noms. Abana maboke kala. Pourquoi alingi aloba ngo lelo? Parce que emabe eleki mingi. Mabe ezala nango partout, mais ba comédiens bakokabola ba sida bango na bango, bango na bango, pe so innocent, be innocent tozala no awa, oke oke kuna pona dédicace neti nga aza yango fele, otino ka j'aime. Napesi na yo dédicace na yo. Mais okolota na ba, na ba malade oyo nini, ba, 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 ba infection okanaki te. Ozo, ba, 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 basila somo. Baza na ba respect ya bango na bango. MC ozo, oyo MC ozo banga mama moko maboke, MC ozo garçon moko moke kuna saka, abangaka na ye ye te. Baza bongo. Bodi qu'est-ce que seka te. Tout ya ba j'aime ko bandeko, même pas 100 j'aime. Bo bo maboko makasi eh. Bokaba te poani. Bokaba pe ya moko. Botia ba j'aime. Aimez la vidéo please la famille. Espérance Landu no boki yoti. Iza ngo fele. Hein? Izo fele. Hein? Okolota malade okanaki te. Boza ba marié pe kuna me boyaka a bozwaka basi ba fio ba osala théâtre surtout ba oyo ba osala théâtre sika oyo ba bino makambo te bozo sukolaka bango. Bozomona bozo sukolaka bango. Leticia azala na posa na yo. Bozo sukolaka bango. Ye moko a confirme yango awa, eh. Ye moko a confirme yango awa. Bozo sukolaka bango. Siko, siko différence eza nini ya la duchesse na oyo Gabriel alobi? Siko différence oyo la duchesse alobi na Gabriel alobi, différence eza ya nini? Bozo uta poto, ok, la duchesse, Caleb, Sai Sai, bana lisusu. Oyo bazalaka awa, bana lisusu. Ba Hans Luzolo, tosaka bongo te, hein? Kandi Mapova. Yo kutu, hein? Nakotya ojono awa yo kanano oza kaka ble ekandi, nazolongola obilo kaka so okoma te, kaka nalongola obilo ozongi pembe, nao degrade ozela. Ye moko abi bien ke bozouta poto, bozoya awa bozosukolaka bango te. China Rambo, so différence nini ya Alexis alobi na o Gabriel alobi? Avant no Gabriel osika no duchesse bana kosala no émission mpona 7e bagarre, vedi Gabriel obangi 7e bagarre na degré moko oatumbatumba te, oza pete, oatumbatumba te. Moto ya liboso yango otumba mpenza bien ezala 7e bagarre, parce que atiaka nayo mpe na kati lesibien mpo abaki alongoli mutu te. Hey, nacheli nga 1 euro wana nzambe zezi Stephi, merci beaucoup nzambe. Hey, mwa mbongo na nga mai ebimi, eh, mwa mbongo na nga zododo. Gabriel vedi oza tumba tumba te, vedi yo omoni ka moto okomonela ye mpo aza mwa mobali nde oyebiki ya mwa mobali akoloba te. Moto ya liboso apota bino buzoba nanu Barcelone ke boza bafia bakisi, bozwaka bakisi mpo bozwa mibali. Barcelone c'est un bagarre, ye mosukisi alobi nalongoli mutu te, bango tu balesibienne. Gabriel aepargnaki yo te, c'est un bagarre, ye c'est aepargnaki yo te, c'est que yo boza lesbienne, ngai te ayaki ba c'est un bagarre, ngai te abaki bino tu boza balesibienne, alongola mutu te, c'est que yo boza Gabriel mpo oza lesbienne. Sikoyo osilika na yango te, pourquoi esue so yo mpe okendaka basi mpe bakendaka yo to koma okosilika makasi bongo te? Oui, obangaki sete bagarre makasi noki ta kobeta yo mpo abengaki bino to boza balesibienne, obangaki sete bagarre makasi elombe sese 7 mwana njili angaka beta mpo osalaki émission. Soki ngo moto mvuka nde na la duchesse luvunu na nge luvunu. Okay. Na biso tolobaka te, okipaka kutu mpe te, ozomona makambo osala. Olobaka olobaka mingi Gabriel, tika tika lokuta luvunu, tu parles beaucoup. Apo likolo nango nazwi tension, mama Olive atinisa Lubumbashi, nayaka kopema. Batela tension noko, tension ezongi stable. Batela tension Gabriel, batela tension, batela tension. Oyokoka lokoka no makambo te, oyo obimisa bato kuna bambolombolo no basala baémission, baluka yoko babodui na babasket, okoka no makambo te. Hey! Yo moko opesa moto awa, moto epela makasi na poto, bana poto batomboki mpo bato poto bazwa part la duchesse, bamama poto bazwa part la duchesse mpo abika vérité. Tokotika te bosasa la duchesse, tokotika te bosasa ye te. Aya poto kopela moto, otindi mbolombolo na abima kuna aluka perruque, aluka mwa perruque, soki rasta, soki ya bleu, soki ya jaune, aluka mwa fond de teint mpo atoka te. Toke batela tension ya mwa mwasi tumba tumba. Tele mpe boyaka bokabaka te, bloka mpe na bambongo te. Bakabela neti nini Gabriel? Bakabela neti nini Gabriel? Oza mibali ebele, bakabela neti nini? Oza na mobali na Lubumbashi, oza na mobali na centre mama Olive Lembe, oza na mobali na poto, oza na mobali na Matadi. Soki yo bakabela nini? Oza mobali, oza na mobali bato maboki, oza na mobali ya produit, oza na mobali mpe ya produit te. Soki bakabela neti nini, eh? Gabriel nga pesa neti nini? Bato yango bayaka poto na mbongo na yo Gabriel, bokabaka pe te bino. Sikoyo bango bakabelaka bino, bino kabela bango te po ani? Soki moto apoto ifo apesa bino, bino pesa bato apoto yango neti nini? Oh, baka masuwa na bino bato apoto, baka masuwa na bino bato apoto mpo bango bapesaka bino, bongbolaka baingrate na baingrat, bondimaka pe te. Aya sikoyo bino bapesaka bango neti nini? Boni buzoba boye ko tumbatumba chien. Tonga na mona yamisa kabela nga eza Hans Luzolo na Marquis Petit wana Marquis. Tika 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 Gabriel, ah, bongo boss na bino Fiston Saisa kabela na bino te. Tika l'estrade division Gabriel, tika division, koka moto oyo te Gabriel. Tika division, tika makambo oyo, tika yaya tumbatumba, tika makambo oyo opesaka moto makasi eh? Ha. Bandeko, yemela video please, toleka bosenga oyo ozo esenga, omoni esengeli oyo aosenga Anse Luzolo na ndenge ya stratégie, mais Luzolo mpe wana aza masala ya duchesse mpo aolinga mpe tokenda camarade ne bongo, aolinga ngo te, aolinga ngo ata moke te tumbatumba, mpo Anse wana moto ya duchesse, aolinga te ke okenda camarade ne bongo. Yo pesaka moto eh? Batela tension na yo tumbatumba, tokei. Ayepa koluka ngai moko 100 $ abimisa, apesi yo, amema biso, ake na biso na bato nini, ake na biso na bato badini, baterrasse, bozolia bangulu. Yoka bino ka espace terrasse, bino ka boza na espace kobomba te, boza na espace ya kobomba te, osala mwa commerce moko boye, oteka te mwa eloko moko boye. Mama Olive Lembe, merci, pardon, franchement, Mama Olive Lembe, pardon. Ah, ah, asunga ata bato mpo moyen eza te, moyen eza te. Mama Olive, moyen eza te, sunga ata bango. Taba baka na esprit, bakenda so na terrasse, tokolia bangulu, tokomela, kabelinga 100 $. Esprit ya mwa kocréer mwa eloko moko boye quelque part eza te. Lili sera yo kutu kozonga na opembe, zela, zela. Banini babimisa mbongo mosusu, dépense ya 500 $, bino bosalaka yango te, oyo eza bacomplexe. Dame D, je t'aime. Sango yo oyoki te, bino bobima bosodi nde toyebaki na tournage, so bosilisi, boke kolala na boke kolala na bandeko no mibali oyo mpe bosala bo mosala moko. Mpe mosala eza na motu moko nde abebisa biso, tozalaki tokutana a oyeba ete biso bato ngo boye to tokutani kaka na kati ya film yango, kaloka tokutani nde tobeni tokende. Bosalaka bongo chaque tournage? Donc atina okutanisa biso kaka mibali na biso. Nayebi te, na comprendre te, otali émission? Oui, émission kutu totala yango sate, tokomi biso toza na bacontact na biso, toza bafiancé na biso oyo eza kie. Toza na yo mwa mwasi ya matama minene lokola nga oyo abi e, toza na bafiancé na biso ya matama oka ngai nafingi ete ya matama neti ngai. Toza na bafiancé, yo motu moko te, naza na fiancé na ngai te, mais toza na bafiancé na biso, toza na bacontact na biso. Anga Jésus, yaya mwasi, yo mpenza ko ozuka likolo ya tumbatumba, nana mpe komona mpe nana mpe koma mwana mpe bien mpe te, wana lokolo ya tumbatumba. Yo tokei, toaime video ya ndeko, tolike please la famille, totya baj'aime. Biso tout bafille na minute ekomi so ovandi, bazwi baparti wana, batindeli. Batindeli yo, et puis na surtout bamarie oyo basi babali, batisi bango baalliance. Nani apa mama Kalunga, nani susu, nani susu, nani apa mama Kalunga, nani oyo kuna, nani oyo kuna aboma libala na ye mpa mobala poto aza na province kuna, nani yango? Mama soki moseka so, mama soki moseka so, mama soki nani, nani? Oh, tika. Na kati ya telefone oko epienga na okanda. To kote ndeko na sa mobali, ntango makambo osali, soki mpe kwiti, soki mpe okrake, soki mpe Akrakaki te, azalaki mpe na kuti mpe te, il était posé. Azo manquer respect, ya manquer respect tumbatumba, ozo manquer respect, eh? Ya manquer respect te, eh? Tumbatumba, okende yango mabe makasi, kitoko te tumbatumba, kitoko te ata moke te. Tomatisa baj'aime plus la famille. Kongo esili na Kisasa, ozomona so ndenge osala ambiance te, okrake yango na comprendre te. Entre temps biso toyebi basecret na bino mpe, peut-être bamarkis. Eh, yango markis yango, bandeko na nga, eh, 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 ok, bato maboki nde ndenge balengaka bato. Ah, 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 soki Marcus, soki Marcus bozolenga ye boye, eh, tumbatumba, eh, oyo esengela stratégie, eh. Eh, toki, pardon. Bango, ah, je vois, je vois Marquis bendele kweya te, Marquis bendele kweya te, Marquis na biso tolela ye. Donc moto aza na makambo na ye wana, makambo na ye, donc aza na babiso, esa bien. Esala bien te, tobimala Marquis, Marquis ma sœur, oyo yo tikala. Oui, Marquis aosala makambo babinga Marquis, bino na bino bajeune bozokende bonga mama zwa fei, ma fei, yo osala yango te wana, mbongo osala yango te. Gabriel azamanga na mabe ya Gabriel, alobaka mabe makasi tumbatumba, boyoka nde azoma Gabriel nde aokita moninga ye mpe aza mpe homme marié, aya mpe na mwasi na ndako, mais ntango ozominimize moninga, ozokitisa moninga par terre ya bongo tumbatumba, kitoko te, kitoko ata moke te. Gabriel oyo mabe makasi, mabe makasi. Mwa mobali wana okitisa bongo, ata 1 euro nde olia yango te. Bandaki na Kongo ata deux fois, trois fois wana, ata bière apamba asombela yo te, ata neken soki nini asombela yo te tumbatumba, ata Beaufort moko asombela yo te. Yo mpo oza ingrate makasi, e bowanga na bato makasi bongo mpo ya nini? E pardon, allo, ah, nani yo bozela. Eh. Eza kuna na Canada na mboka na bino. Babiye yango bosa bopasa mbongo na bino ndambo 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 bozosangisa mbongo ndambo ndambo bosomba babiye avant. Est-ce que oyo alobi nde mosusu? Richesse moto alobi. Ah. Richesse moto alobi. Émission ya richesse ya koma ndeko na basi na bandeko na mibali. Ntango toloba j'aimais les points nalobela bango. Ozwi mpe Nzambe otie na kati. Toloba biso ke Nzambe vraiment soki atali mpasi Nzambe amodire soki asali oyebi onya façon oka yo nde oyebi yango nde oti nango France eza biso mpenza nde ekoyebi biso non on est vraiment. Natie numéro ya telefone wana bandeko oyo alingi abenga Neige Kabs bonjour oyo alingi abenga abengi apesi opinion na ye bokiti mwa ndambo ya audio ya la duchesse oyo boyoka sikoyo ndambo ya émission oyo Gabriel azo excite bato eh, bakomede basilika mpenza ozo minimize moninga okita moninga ondeti ata 1 euro na ye nano olia te ondeti mai nakomela nano olie te eske ye kuna aleka na posa asengi pardon sikoyo Gabriel oyo to osali oyo osenga yango mpe pardon bino to masor bosenga ye mpe pardon parce que ye mpe amikitisi mwa mobali amikitisi asengi no parce que bino mpe bosengi pardon na otu osala sikoyo kitoko ata moke te ata moke te bacomédien o oh. Ekomi kimotema mabe neige oui ekomi kimotema mabe ozo minimiser moninga oza na eloko te markisi wumela pona ko excite haine makasi bongo. Mais moi je préfère asalela biso makasi omona pele na Marquis nde a Marquis nde apesi bato comprenaki te leti leti oremonte biso mémoire oyebaki te Marquis nde osala makambo Marquis nde makambo Marquis o oh, Marquis nde makambo te otambola na ye eza Marquis osisi tournage boye. Bandeko nayebi soki Gabriel Gabriel peut-être olingaka oza na likambo moko ya la duchesse nayebi te nayebi te ye mosusu nayebi te eh, baba ese tika ya Gabi asali yo nini otumolaka Gabriel mpo na nini te la duchesse asali émission atali meme pas kombo ya Gabriel atangi meme pas kombo ya tumba tumba atangi kombo na ye te me ye atie micro na ye azobenga bato ya koloba naa na posa na yo ya koloba eh, oyebi te basali émission ti bafingi biso kuna bastare bozala mpe bozala te na mwa kicharisme ya bajika biso pardon ya bastar en fait boyokela yango mpasi makasi parce que bavete ezobima bino ya pwasa parce que abeti bino ndika oyo moto moko akosala yango te oyo abikisi milimo ya bato asauve milimo ya bato ebele oui boza na vie ya potopoto oui akosi te gabi obiki boza na vie ya potopoto te gabi oyebi bien ke boza na vie ya potopoto te eske akosi mpo ozokaresi mabe bongo mpo na nini bana ya mike mike bapriska wana baobala nde nini hmm? baobala ndeni bana mike mike wana soki batelemeli bango te baprincesse wana soki baobala nde nini vedi baprincesse bazwaka likolo na bino fatu na kanete na comprendre te bacoquette bazwaka likolo na bino parce que bino surtout wana boza kuna baleya baviya batop soki bebakata bino to bobalibali na bino te bobalibalibalibalibalibali te marquis qu'est ce que marquis a à voir na la duchesse qu'est ce que pene, pene nada à voir na la duchesse hmm? mpo okompare bango mpo na nini te atangini nkombo na bango te otia bango na haine mo bango na bango balingana te non hmm? Gabriel tiaki motema mabe oyo ndenge okumisa marquise ndenge mpe un jour mpe opupa mpe marquise yango un jour mpo ozala nombela mino mibale ndenge okumisi lelo marquise marquise baarchive etikali un jour peka maso makiso nga dekone opopola yo obosana ke apesa yo ba 100 dollars alesa yo amesa yo na nganda soki na nganda kuna soki na terrasse kuna obosana yango bozobala te boza vie ya salite bozobala te bona vie ya salite tumbatumba na mobali nao eh tumbatumba yo soki na mobali nao. Akosi te, abi verité mpo oza mobali te. Na kamwa yo Gabriel, yo kabla nani? Fa message na tuna question. Yo Gabriel, kabla nani? Gabriel, yo moko kabla nani mbongo? Kaka bapesaka kaka bino. So moto auti poto apesi bino, bino kopesa moto apoto te. La duchesse, yaya, zala mayele. Olobi noka vérité. Tuna Chimene, bonjour. Olobi noka vérité, yaya, mais oyebi mwando wana très bien. La duchesse, ye mpo olinga kopo, ye mpo olinga masanga, ye mpo olinga milie. Awa so otumbi mboka, bango babata nketo. Longola sentiment, zala mayele, zala mayele na duchesse. Même après 3 mois, ata après 6 mois, zala mayele. Ngai moko oyo e makambo engindaki ya moto moto awa, basilanga baréunion, babengaki bazala mopepo oyo eleka, babetanga eloko ngo eningisa, baekomela ngai e baoyo bakombo na nga kaka. Ngai naza na kati na bango wana, lipasi na nga na kati na bango wana, abenga ngai, ayebisa ngai. Ah oui, akomi cible bango makasi. Botika kindoki wana, ce n'est pas bien, ce n'est pas bien du tout. Alobi kaka vérité, abomi mutu te. Vérité ya lisasi te, vérité eza masasi te. Alobi kaka vérité, botike tranquille. C'est quoi ça? Merci beaucoup, China Rambo, namoni yango. E nga duchesse, Nzambe nanga kosala bango mpe suna pardon. Nzambe oyo likambo somo bopo aniko bandeko, hein? Ata osengi bango pardon, yaya luvunu, bayaka na kanda na yo. Nalingaki nasolola na bandeko nyonso bakolanda émission mwa moke. Nayebi ke toza ebele dans le monde oyo totala video oyo. Mikolo outi oleka, nasalaki émission na Frank Stemai, on a parlé de beaucoup de choses. Aimez la vidéo, please. Tobakisa baj'aime ko la famille, please, please. Et voilà, j'avais tenu des propos. Merci China Rambo Yeme. Merci. Et quand j'ai parlé avec beaucoup de conviction. Mais alors ça tenait compte que les propos étaient très déplacés. Eh, la duchesse penza. Ah, ok, non, changer na OKTL. Ok, na mona non, mami ça peut ok, te prince. Duchesse changer na OKT. Eh, Nzambe, kali na yeba kolaka bongo ti lelo la duchesse vraiment. Ah! Kaka nde nayebaka mwa mobali oyo kaka ozaka ndenge ozalaka, no change na yo te la duchesse, ochange te. Na émission na ye te. Ah. Je suis pas là pour dire que soki nalobaki ezalaki mpona boye, soki nalobaki eza mpona boye. C'est vrai que na monde ya art, il y a des gens qui m'ont accompagné, il y a des gens oyo tobandi carrière jour moko, il y a des gens oyo tokutani na parcours oyo ke tocréer histoire moko. Lelo on a des histoires à se raconter nde totala na batélévision. Il y a des gens oyo batielaki nga mpe escalier pour ke na atteindre l'objectif na ngai, ke naza reconnaissant vers bango. On a créé une famille oyo famille wana lelo tokóma kokende kotalana, tokóma komonana, tokóma kosolola très bien. Nasi banda monde ya théâtre, banda aujourd'hui de 98, 98, 99 ti lelo 2001, na monde ya théâtre botika oyokanga na likambo moko te eza déplacé. Voilà, oza clair. E nga Nzambe na nga, la duchesse, la duchesse, la duchesse, opesi nga, ah, omatinga mafuta mwa mobali. Pourquoi te comme ça? Pourquoi ongozala mobali te? Duchesse, pourquoi oza boye? Nzambe, t'as pas changé, ozaka ndenge ozalaka kaka. Ozwi mpe kit mpo ovene mpe mposa na live, soki video oyo mpenza mpo lance. Ah, ngai la vache, Nzambe, Nzambe na ngai, azalaka timide, azalaka kimia, il parle pas beaucoup. Ah, la duchesse, la duchesse, papa olobi noka vérité. Baosala mpe eloko mpe te mpona biso na bango, toya mpe biloko mpe te, baye eloko te, nga mpe naza eloko mpe te, mpe eza eloko te, basala mpe eloko mpe te, hein? Ah, toyoka kaka, pardon, toyoka kaka. Ya genre oyo euti obima, j'étais pas sage na bapropos na ngai. J'ai tenu des propos oyo ke namoni choqué bato ebele, oyo ke namoni. Bacollègue ebele basepeli nango te. Etali bango. Et moi-même, je me suis rendu compte après que nango. Je devais pas parler comme ça. Pourquoi? Ozalaki na kwiti kasi, ozalaki na kwiti mosusu mpe ozalaki na kwiti. Eh? To Frank afutaki yo mbongo mpo akotisa bavi na chaîne na ye. C'est quoi ça? Oh. Peu importe, j'avais pas droit de tenir des propos comme ça ou surtout. Ndenge en tout cas Raïs, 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 Raïs pe Raïs, ozwi pe téléphone mpo otomboli Raïs. Ah Raïs. Ah. Ah ngai. Nzambe. E na kati appel Nzambe, limbisaka moto abengi pardon ya kaka mosapi. De s'exprimer dans les manières on alobaki. Je suis vraiment désolé. Nayo présenter ba excuses na ngai pa ba collègues na ngai nyonso te ya théâtre. Bino mpe bosenga ye pardon. Bino mpe bosenge pardon. Allo? Allo? Allo, maman? Bonjour. Bonjour, mamie. Ah, nabengi à propos nazolanda émission en direct. Hein. D'accord. Enfin, nanu naloba boye, omoni biloko oyo esalami yoko. Tomona oka na misu boye, mais eza biloko moko eza spirituel. Si, si. Eza eloko so eza normal te, eza spirituel. Donc biso tomona oka boye. Mais la duchesse ayebi danger nini, ayebi bato na ye wana nde bisika bazalaka. Nde asengi pardon, est-ce balimbisi ye mama? Est-ce nde amoni danger wana, ata asengi pardon? Est-ce bango na ndenge kati ya mitema balimbisi ye? Balimbisi te. Voilà. Mama, baza bato omoni, baza bamamo, baza bamama moko nga bazokisa Kongo soni, bamama wana bazoleka azoloba ya Gabriel akamwisi ngai. Mama mi azoloba aza consciente ke elekaka bongo na monde. Ayebi mama. Aza consciente, ayebi. Azofinga la duchesse kaka. La duchesse azosala, aza na contrat ya CDI. Moto oyo azokumisa wana peut-être aza na bacope azosala, mais aza na contrat oyo la duchesse aza na duchesse avandisi masolo na Belgique. Donc amona azomona la duchesse avandisi masolo di azoloba la duchesse akabaka te, asalaki eloko te, na naleki ye. Pourquoi save nani Gabriel? Non, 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 c'est pas bien. Aza, il faut arrêter. Ye azolobaka akaba, ayebi Alexis abimaka aire nini na poto po akende oluka mbongo. Sikoyo mbongo wana ya pasi wana akabelaka ye Gabriel Avandi. Asima ata libele te, bozoba boye. Likolo nango ndumba, likolo nango abela mama Olive te, atika la duchesse calme ko. To baluki guerre na la duchesse, problème eza te. Bao baa na kini, la duchesse aza na poto. 8000 km eza na kati. La duchesse avandi ne mpe awa, ta so asali théâtre yango te. Azandaka mbongo na kamwe. Bando fute. Azanga mbongo te? Azanga mbongo te. Azanga fute. Abofuta na famille na ye aza nango, alobi kaka vérité, bayebi makambo ezoleka. Bayebi babimaka na bango, bayebi. Moi je connais so na bino aloba, bayebi makambo elekaka wana. Bayebi mama, bayebi. Bayebi, mais problème eza te. La duchesse vanda papa, olobi noka vérité. Moi nde blessé bango ba se sentir ke yo ndenge olobi no bongo ko omibimisi na makambo wana, be bango bayebi tika babunda nango bango na bango kuna. Kobanga bango te, basala eloko te. Basala eloko te, banganga na bango wana baza eloko te. So banganga na mpe bazalaka na succès, pourquoi bapesaka bango ata babima te na leki bazwa ata leki ya oyo président auti obima awa nani ya Donald Trump, soki Donald Trump wana mpo bakozala nganga apesa bango ata ndeko ne moko takoma mobali na bango. Nakamwe. Bayebi mama, ese pa na mama bayebi kindumbo eza wana. Bayebi ke mibali na bango wana bana mike baza na puissance, et puis bazwa kaka bamai ya bana nde bamema yango mpa nganga. Bazosisa nde bana na mike succès, mais bana yango mpe baza bazoyeba te, bazosisa bango nde succès. Si. Mais oui, en tout cas na ngai nalobaka bongo nde ngai mpena kona na nga pula di la duchesse bafinge te, aza na CD, asaka place ya bien, aza na poste, aza na place na kitoko. Ozo manquer respect, ozo manquer respect, ozo manquer respect kitoko te. Kapa alobaka te, alobaka te, azaka timide mwa mbalo. Oui, bango kutu bamikolo baza kuna kutu baya Gabriel, soki Gabriel aza na respect. Mwana bima na oyo wana mosusu wana moto ya théâtre wana mabele minene wana sakanga kiti. Donc pour dire que babima na bango mpona nini mwana moke akende. abandaki kolinga fille wana mosusu ya théâtre wana, soki kokombone nani wana olekisa nga Bela liboma, alobi ke ye Gabriel alinga Bela liboma oyo azobima na mwana nga moke. Eza baje na bango. Mokonzi nango kutu nde Leya ti mokonzi nango. Ah, oki yo. Oki. Mama na kati. Et puis c'est tout. Oso bwaki ndika boki. Merci mama. Merci ma copine. Oh. Bopesaka moto te, eh. Bopelisaka moto te. Bopesaka bato moto te. Mboka eza mokili eza yango kimia, moto epela te. Eza kitoko te Gabriel, eya kitoko te. Ye sikoyo asengi bino pardon, esa bino bosenga ye pardon. Esa bino bosenga ye pardon. Mais asengi bino pardon te. Eza bien te. Eza bien te, tu parles beaucoup. Oh. Ya basi, ya mibali, baoyo baza na poto, baoyo baza na Afrique, baoyo baza précisément awa na Congo. Allô? Allô, mami? Bonjour, ya Ese. Bonjour, mami. Mbote na bandeko nyonso bokamata likobi na tonie. Ese yango ye Gabriel yango akoma olakisa nini yango? Ye kake tumba tumba. Ah, na maloba na monoko na ye, maloba kaka ya mabe ya mwasi ela age alanda produit wana otia na nzoto te.